MusicZone.com. Bote mbote boye malamu kat na chaîne na biso na tanga line lelo tozo sala model o to benga ngo crotch top ou bien soko yebi kombo na ningala botike di biso na se na commentaire to yambi bino bato ya sika bato ba se ba sabona boye malamu to yambi bino na esengo lelo tozo sala elamba na biso to che patron to poser patron na biso parde to che kingo Kingo na biso awa na likolo to che 20 wana to che banda na ki, na lipeka tina tolo na tina tolo to che ango na 26 banda na lipeka tina loketo to che na 38 donc okitu wana na 23 okiti ti na loketo na 38 na loketo kiti na 38 après ozui contour taille na yo po contour taille to diviser par 4 contour poitrine pe to diviser ango par 4 lipeka na yo lipeka na lipeka to zwango na ndenge ya sima yango to tie place wana biso daki 20 et demi 40 cm et demi donc to tie 20.25 cm lipeka na biso to moni ke lipeka ta la ka tout droite et ya ko kita yango moni to kiti pe mwa muke na 3 cm pour e permettre lipeka na biso e zwa position donc soko lingo ko kita plus ou bien moins mais normal 3 cm et ça déjà c'est bon. Après tango to kiti a partir a line wan de sali to zwa mesure na yo ya loboko. Donc o check na kingo muneno wana 20 yango pe ko permettre yo o chango na loboko na yo. A partir ya loboko to ko na kingo to ko kita mke na 3 cm. Pona ko sala kingo na biso ya sima. Après to ko cha munene nango na 10 cm. 10 cm. À partir ya lokia à partir ya lipe kanabiso toko ki tracer ligne nabiso oyo ya ya manche to tracer en haut après to tie ba mesure aujourd'hui contour poitrine na yo divisé par 4 hein. Après c'est 3 ou 4 cm après contour taille non to loketo divisé par 4 plus c'est 3 ou 4 cm après awa to vi pona pince to che 10 cm 10 cm banda na loketo na biso ti na na tolo après kota lipeka awa ya manche na biso to mati mwa muke na 3 cm to sangi sinzela po yango eza pince kote ya sima donc ici mana biso ko za na pince na se wana toke mwa 1 cm 1 cm poto sangisa yango nyonso da elibo si mana biso ekoki donc rokata on kaka moko poza ya kogumba to kata ngo une fois eza plié to kata on kaka une fois si mana biso yango to zwa kaka ba mezi ko to zwi to ko trase yango to ko balola yango na kote ya devant ok devant na biso yango yo to tieka ba meme ba mezi to zwa ki to trase kaka nyonso ezalaki na na do yango to tie na devant mais différence eza devant na biso eza na ba pincité liboso eza na pincité ba pince eza kaka na sima liboso eza na pincité do ba mezi nyonso tout to tie ki kuna yango to tie awa donc au che contel tolo na yo to contour poitrine na yo divisé par 4 yango ko tia côté à manche yango ko tia na lo, na tolo na yo après vu mesure na yo ya loketo to contour taille na yo au divisé en par 4 yango ko tia pe place wana ko bosa na te ko baksa ba mesure ya couture na yo donc au moins 3 ou 4 cm et ko sala malam après to ko sangisa yango nyonso
Après, tu as dit, mais si tu as dit que tu as loqué ton abisso, ton compte pour taille abisso, mais si tu as dit que tu as dit 18 cm, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que donc, on mesure, il y a un peu de temps pour que tu as permettre que l'amba na yo tango ko kangango et la na ezala bien po ezala mukusete. Après to komata place wana na 5 cm wana de sika oyo to ko ede biso po na ko to ko kangisa sentir na biso to singa o to ko kangela siko ya parti ya loke ya lipeka to ko luka to trace siko ko tala o lingi elamba na otango ko lata esuke la wapi likolo ya tolo to na se ya tolo to esika nini ya biso koza na likolo ya tolo donc à partir du colo ya tolo ya on to kocha sini wana poto to sala nzela mwa to sala ka mwa cove mukie po to cha elamba na biso donc o trace o sali na dolenge na gu o yo moni ke olinge lamba na yo ezalela soko ngeza kaka tout droit problème te donc ndenge oyo lingeli to s'abonner bande ko to s'abonner to partager to liker et ko sala malamu le lamba na tisi papier auto katango mi balé côté à gauche na côté à droite donc to katango mi balé singa na biso pe place wana to katango mi balé ya côté à gauche na côté à droite. Donc, singa na biso to kocha o mesure wana za 5 cm. 5 cm ko bosa na ba mesure ya couture te. Donc 5 cm na munene nango, mulai nango eza 76 cm. Ou bien okipe kocha plus soko lingi. To s'abonner bande ko na biso ba imba ya liboso na na s'abonner te. To s'abonner na se, to s'abonner, to partager, to inviter ya solo, to partager, to chika ba commentaire na biso. Donc o kate za 5, mune mulai eza 76 cm. Sans oublier ko tcha ba mesure ya couture na biso ezangate. Donc lamba ni na biso yango to ko kata ngo. Après, tu as le lobo qu'on a vu, tu as la manche. Manche, tu as vu, tu as le ballon. Alors, tout le monde a dessiné, tu as le nzela na katikati. Nzela on est aidé, pour que tu as la différence, il y a le lobo qu'on a vu, tu la. Nangambu ya koto, nangambu ya kuna, tu as mesuré, ce qui est au combien. Neti oya biso eza 13 cm ou bien 12 cm nan dambu to ko divise ango par 3 koto pe to divise par 3 après to tracer ba line nango tina suka kuna kote ya songe ya loboko to mankete na ko sabone na ko sabone to sabone to chika ba commentaire to like et to tracer tracer après to kokata yango tant to kokata to kokata nyonso toute ozo kata ndambu na songe poka ke permettre biso e pandana loboko ezo monene ezo forme oyo lingeza la nango kokata nyonso toute to kati kaka tina songe meti kala ndambu mwa muke après to kozwa patron papier mususu to ko placer yango na likolo poto zwa ba bato fungola ngo mwa bientôt panda yango. Voilà, to tche likolo na papier mususu, nazaki na papier mususu te on a tche ka papier nanga oyo. Oko tchaba oko bakisa ba mezi oyo lingi, ndengo lingi elamba nweza la munene, donc yo moko ko jouwe koto ndenge o lingi manchi na yo, eza la munene ya ndenge nini, donc pesa position oyo lingi. Awa biso, eko yoko da to tche ki apwepe ba 4 cm, yeah, bah 3 cm, 4 cm. Après, tu as 4 yango nyonso. Kobo sa nante tango tozo kata, foto bak sa pe ba point de couture na biso tango kata ne lamba. Pona patron tozo bak sa yango te.
En attendant, to manke te na ko sabone, to sabone, to partage, to like, to invite. Yango yo ni nabiso to kolongola. Suka to cha awa basin. Ava to longola, to che basin, o edaki na manche nabiso, parce que loboko kwe manche nabiso ya simana ya liboso, e da la randenge mon kote. Yango to cha kango basin, to cha oyo kota liboso. Kuna kote ya sima poza na facilite tango kata ngone lamba. Patron na biso yango ya manche ya balon. Siko manche na biso toko gumba bwe. Omoni kote ase nde toko cha elastik. Kote oyo okobakisa omwen 3 ou 4 cm po e permetre yon na kocha elastik na yo. De toute façon eko dependre na mezir ya elastik oyo lingi osale la. Ce qui ressale là, il y a l'élastique à mon nez, au chiki peut mesurer et mon nez. Maintenant, tu as vu ça au côté à 4 cm pour aider yo na kocha élastique na yo. Kota likolo eza sava kak elastique eza la kote yase. Oyo elamba na biso. Donc, tomo de andenge zali o kobosa na te ko kata singa na yo o tolobaki ya 5 cm si exceptan 6 cm po ede biso ya kokanga na ko kanga na katikati to na mupanzi to na sima ndengo lingi en tout cas patron o eza vraiment bien so ko kati yango kota se okoyepo ko kata ngo ata na okoyoko tia robe ou bien jupe. O kati sou kote msusu ya jip, landika model mounenu wana osali robe na obi osali jip na yo. Eza penza simple. Soko lingi o tiango, kati mi bale o tiena doublir nango po na ko proteje. Soye pe toko ko kata mo peka simple yango moko, o tieka kaba singa na yo, o lati tole kinzela. Donc eza penza tre simple. Merci penza na ko landa biso. Merci pour na ba soutien na bino bino boza ko partager ba vidéo na biso boza ko s'abonner boza ko liker boza ko commenter merci penza merci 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 mozalisi apambo la biso merci penza tomoni modèle na biso ndenge zali merci merci. APMusicZone.com.